Ekenge, Ekenge, alerte. Ekenge, combattant, combattante. Bah, et bah, pesa ka, kanambe 12 mois. Bah, silikoya. Bah, kitina Paris. Bruxelles, Ekenge. Panama, Ekenge. Bah, tu bah, pesa ka, bah, 12 mois, bah, yé. Pas de réunion. Pas de conférence. To koti ke la bango podium te nege to sala kana ba musicien baye na délégation ya munene Kaboun Félix na ba journaliste na ba na oyo ya lusha ekenge ekenge terrain oyo eza ya biso to tele ma pour la Congo ekenge ekenge ba tieli baya to tieli baya. Ekenge, Ekenge, baye ebele. Ingeta, Ingeta, bayaya. Totelema.